Bidou alliance evino aza au courant te ke Carine atikala kobota te. Choubidou aye kopesa mwana wana bisous na sens ke lokola pesa Evi Kikuli pasi. Ba congolais boya naotoyesa bino tout à l'heure ke naye awa po nakobanda po nayebisa Evi alimbisa nga. Biso tolobaka bosembo po toa na bana. Toboyi lobi karma elanda biso bandeko boya nabeta bino lisolo bomoni ba foto nyonso tu bomonaka na Instagram ya mama Kingabwa boya nayebisa bino omoni neti nini oyoti koleka o anniversaire ya mwana ba foto babimisi mama Kingabwa bandeko evi babenga ntango naoloba boye babengi evi Evi abi te nga nasalela Instagram yana te Instagram wana mot de passe ezalaka epa mama Kingabwa biloko nyonso tu batiaka wana mama Kingabwa moto atiaka mama Kingabwa na kosi omoni jour naye kosala video nasalaki video le 19 ou bien le 19 Evi asali Instagram mosusu ya sika. Soki bomoni Instagram wana babandi kotia biloko botapotele ngai s'il vous plaît. Merci na mama ki, Kibibi. Soki bomoni biloko bakomi kotia kuna ta Evi te eh, Evi omoni ke na yo retire mpo naka mwana naloba bosolo nabuka lokuta te. Instagram wana moto asalela yango eza Maki Ngabwa boya mama Kingabwa nde toloba boye ndako eza ya kopela moto eza o mwana nabandi deja video na obengi oyo ya moko nabengi yo mingi ozoyamba te nakotya nikre mwa tosola eza te ah ok wana bien mama yo mpoza mpe obiki ok kezwa mpepe eh. Nga naza na direct kota na kati landa ok merci sikoyo botuna nga nini mama kingabwa dimanche abimai mutakala na kati ya ndako boyebi pourquoi mama kingabwa abimai mutakala na ndako mama mama mbanga amoni mutakala ya mwana na ye parce que makambo na ye kobetela bino lisolo koyebisa bino ke moyen asala anniversaire eza te parce que kolo ya mwana aboyi nga mo mpe nayebi pourquoi na banda oloba ke mama kingabwa sala anniversaire ya mwana tia adresse bato tu bakende mama kingabwa tozozela yo osala feti ya mwana wana ya zemi sala deja famille nkoi bapesaki yo nzela sala feti ya mwana abimi mutakala mama ndeni makambo nyonso tosolola ye na david makali ayebi mama sambela mpo na nga mama louise okomi kobetela nga makolo nayebi soki ata obeti makolo bokozwa nga te parceke mwana boza nango boza ya kokufa eh mama sikoyo mama leki oyo yo mama kingabo bande kotuta tolo mama ki mama kingabo mpo nini mikolo ozosala video te batieli yo motambo ya mama, mama leki wana akozwa tous les video osala mpo na mwana na bango video oyo shubidu alalaki na ndako ya mama kingabwa ayaki epa mama kingabwa mama kingabwa osombeli ye basket osombeli ye eh, bomoni nini na ngai neti ya kenjoti zela bozala nazwela bino eloko asombeli ye shubidu gigolo Shubidu oyaki olalaki bamakangu nyonso to shubidu boyoka shubidu alalaki na ndako ya mama kingabwa ayaki kozwa basket ya Michel Cross na saki ya boye me ya Kenzo te eh? basombeli ye mushashino mushashino wana moto asombi yango Adele chinoise après. Bapesi mama ya bango, mama bango nde ayaki nango awa na kati ya Mertel. Choubidu gigolo. Mwasi asalelo surprise bizu opesi te ozwi bizu oke kopesa epa mwana na kokota na to comprendre yo parce que yo oyebi kaka ke eza mwana ya mama kingabwa mpo opese bizu mpo esala evi kikuli pasi nazo repete mpe nazo repetelaka bino mama kingabwa na evi batikala kotia mwana na monoko te Naya koyebisela bino ke pourquoi mama Kingabwa asali feti te. Mwana wana ndenge abimi ya choisir topesi yo mbote ndenge opesi cadeau ya mwana. Mama ya Mia bafuti ye 1800 euros po mwana ya na kati ya ndako wana. To comprendre ke eza cope. Mama ya Mia, mama leki yoka message bien po nga nayokaka na nga bango. Mama ya Mia aleli alobi yo oke kotia bisous mwana mwasi wana azui dejà biloko atindiki oui. Mama Kingabwa bisous oyo Shubidou apesaki mwana wana tobwakaki yango epa avocat tobwaki yango na police ya mboka na yo ya Mertel. Yaya ozosala biso communaute kitoko ya mashukul. Yo oko comprendre vie ndenge eza na mibali oyo azolala atike mutakala devant yo mais shubidou ayebi verite te shubidou adresse limero national ya mamno tout oyo wana osali babenga yango ebandeli ya pedophile Otutisi lolemo na mwana ya mineur oyo tata na ye neti na pokwa lelo ndaku ya mama kingabo eza ya koyinda mama leki oyo yo banda kosala publicite olobaka ke emiya eh, emiya eh, bino bokanisaka ndeke bosala plaisir na ndaku te nga mpe adversaire na bino naza kaka wana naotala naozwa biloko Mama leki wana akangi photo na kati ntango ngai naoloba na kati ya TikTok atindeli mama ya Mia. Mama ya Mia opesi mwa mbwa boye abengi mama Kingabo alobi apesa ye telefone ya Shubidu parce que meme tata ya mwana ata mokolo moko te atikala kopesa mwana bizu ya monoko bongo. Mama Kingabo akolela. Docteur kosala boye te. Docteur kosala boye te. Choubidou ayebi te ke mwana wana aza ya yo. Tango okobenga ye okoloba nini? Soki opesi Choubi, soki ozui telephone ya Choubidou, Choubidou a batu wana na monoko ya mama Kingabwa. Choubidou a batu. Nga nakosuka nini? Nakokufa na butu oyo. Yaya, oyo bino bomona te nga naomona. Oyo bino bomonaka te nga naomona. Mama Kingabwa, opesi mama ya Mies 1800 vrai ou faux? Na mbongo ya ba cadeau anniversaire mwana opesi non? Voilà. Ata oye koganga yaya suite fin verite kosambwa. Obengi mama na bino ozolela olobi mama na bino abenga abenga mama ya Mia. J'espère que lokola bino bobombaka te heure yango oyo mama na yo okende na ndako. Akende kuna na ndako mpo akende kobondela yaya. Sikoyo ndeko no ya mobali ayebi verite mwana eza ya bino te bozo kosa lokuta. Mama kingabwa ye eh oza makasi eh yaya na kobomba ba secret eh Magali bloque nga na bloque yo bo yo moko bo bloque te bloque yo moko ti mi bloque bebe bo yo moko koko mi bloque te ma chérie bo yo moko koko mi bloque te Mama Louise ozosolola na David makambo nyonso oloba biso toyoka mama. Maki ngabo sonne ntango mama azo na David obanda oloba Ka nde mama na yo tampo ekufaka lokola miya tembo mama. Yo okoka koswana na telefone te obombi yango na kati ya matoyi. Hmm? Hmm. Hey, eh, likambo oyo eza somo mokolo yango ya mokolo yango. Bebe. Mama benga consolante. Mama benga consolante. Eh. Bazoyebisa yo kutu mama kingabwa calme toi ozolela ozolela nini obota te mama leki wana lelo batieli yo na réseau sociaux azoyeba mamu na yo akopesa akopesa shubidu okopesa okopesa mwana wana bijou mpo esala evi motema mpasi ese yo na evi bobota eske yo na evi bobota mwana mpo olobaki o mama leki amona yo na réseau sociaux ozobanga lelo nani shubidu aenregistre yaya consolata atomboki fa tomboka yo na ye bobota te bwa bandeko te mama mwana mpe kuna opete bakable mpo na mwana okende opese mwana na tata mokolo boye machari estce bino bocomprendre te ke makambo ekomokoma na suka ozangi so makambo oyo tokataki yango Mama leki contacte nga na tindelo numero evino. Karine obimisi secret ndenge opesaki mama mi ya 1800 hein? Eh, mètre, un mètre oui, un mètre abota mais bino bobota te boyiba bana bato ti. Na anniversaire mwana opesaki 1800 hein? Hmm. Wana mama atuni yo ke soki mbongo bozwaki bopesi ye te. Mama miye bapesaki yo 1800 na maboko eh. Ba calme ye eh. Maaki ngabo ozolela kati sikoyo. Hey. Awa lelo nangi naloba su secret moko bava na kata bino. Maaki ngabwa. Ntango nga na koloba mama oyo obimisi. Mama kingabwa Yo na leki no bolobana te. Leki no tosala anniversaire ti. Leki na auti kosala anniversaire. Eloko yo na ye boswana mpo na likambo ya kobota. Ayebisi yo loba verite otikala kobota te. Hein? Ndeko na ndeko na mobali ya pede wana a signaler deja oyo ya mwasi mpo na koyebisa ke yo otikala kobota te mwana aza ya yo te. Sikoyo yo na ndeko na mwasi oyo aza na Paris, mwana yango kombo ezalaka nani? Ba congolais mwana mwasi wana kombo ezalaka nani? Oyo bazalaka ne tata moko kombo ezalaka nani? Oyo ya mwasi akoma na Paris kombo ne nani? Kombo ezalaka nani? La Rodriguez leki na ye ya mwasi wana kombo ezalaka nani? Tania Tania na mama Kingabwa balobana lisu te bakoma binemi. Tania tosala anniversaire. Nde nalobi boye benga ye balobana su te. Tania tosala anniversaire ya na ya poste te tana poste ye moko. Bolobana lisu te cause ya binemi na bino ezali mwana. Balobi na obima oloba verite otikala kobota te. Vrai ou faux? Lokola nga nalobi ya otia photo ya Tania. Bolobana esu na Tana te bokoma ba, ba binemi Tana tosala anniversaire na poste bino wana ye boloba na lisu te lokola nga nalobi ya koposte Tana yaya Nzambe afuta wana lokuta wana makasi otikala kobota te mama leki ya consolante makambo mwana Karina na ba problème na ngai nga nde mona na ba problème na ye na lokuta omwana na bino aye kokosaka biso tolingi toboma mwana makambo eza ti na justice yo zwaka mbongo ya Karine yo consolante liaka mais okosumba ye abota na ye te yo oza na bana eh, okosumba mama lia kaka mbongo na ye ye mpe azopanzaka yo sango apesaka yo bambongo mpo na nsima mwana problème eza te okomiyeba a condition ke yo otambolaka te na baekole ekole ebengisa yo esala yo makambo nyonso tosalaka ndenge osala osala bien mama kingabwa nano obimi mutakala tomoi mutakala obimaki dimanche oyo obimi mpo na mama na bino abetaka makolo yaya okomiyeba Okomiyeba mama nionso ya yo osalaka ezalaka quelque part nionso yo osalaka ezalaka quelque part elo na ngai na biso ka yango wana eh ngai na problème ata moko te nionso osalaka maaki ngabwa eh mwasi afukama fukama bilela lela bifukama fukama bilela lela. Hey, hey, hey. Mwasi azanga pema ya panzi ya kokamola mwana. Yo bakokanga yo mpo na mwana. Bakanga nga ma chérie. Nazolinga bakanga nga ma chérie. Bakokanga nga mpo na mwana pwani. Yango yo ozalaka babinaki mbancheke. E, maki ngabwa tapote. Maki ngabwa. Zongela ba video na yo ndenge obanda osala. Otuta pe tolo makambo ya mwana ma chérie. Zongela ba video. Bami kobatama. Oza vraiment naza vraiment moto ya liboma osilisi te na edio kota suka maki ngabwa e zongela na yo ba video ndenge obandaki kosala mama leki mpe babi pia bango numero ya chubidu bangi bayeba mobali oyo alie mwana ya ndeko na bango mbebo bali bayeba mobali oyo akarese mwana na bango na mbebo e eh, chubidu Subidu yo oza tata wana bakanga kote kuna oye kopetikisa bizu epa mwana bato ya moke ozalaki epa mama tumbela otaba ozwi bizu obombi yango na kingo epa mwana osemboli bizu boye mashari eh, pedodondondon osemboli bizu epa mwana bato ya moke boyoki monoko ne bombo kojak fomona subidu asemboli mbebe wana ni bizu Bijou wana bijou nani areta uwe wana bijou ya nani osemboleli mwana bijou boye e makinga bo so yo oza musa oza alezi te eh. Oyiba na yo bacompte ya, ya ex mobali na yo esi boboya yango yo ozalaka deja na mobali na yo shibudu kolo brasile ndeni makango ya sika rene ya makasi na libala oyo esi oboya na machari machari boboyana na mobali munoko eh. Bon tosuka wana totala ya, ya, ya Olga Nkoy mpe kuna na ki.